nini ba émission promotion te na ko comprendre que na biso famille bota to lingi ko lukela belle vie ba problème bo partager vidéo finga sali ninyo yango gérant ngo zozo swakateo yango gérant ngo bana ba bokala asali nini ba fingi mais na ko permettre tout le monde te beaucoup plus tous à la wana pour nous soutenir sœur na biso belle vie ngana zana te pour nous encourager batu ba osala mabe peme na belle vie non ngana zana te pour nous encourager bango te parce que ceux qui d'encourager bango ba finga batu to ngana tinda bango ba finga batu ngamoko nazangi munoko finga batu donc cela veut dire muntu na muntu ayebi makamba osala na maîtriser kango pena makasi alors ngana zo senga bandeko na biso to sunga ser na biso soki to linga ka belle vie makasi to sunga ye na ko sa ile promotion ba film et d'ailleurs ba biso to za ba na ba idée musu to linga to apporter parce que biso to ba kolozolozina bozo mona ta mafinga place au fingiti mais bato bazo finga bato tina ba insanité le lobo pesi bango place na communauté na biso bango nde baza ba chouchou bango nde bazo ba sponsor bango nde bazo ba partenaire siko tango bo sala bongo o moteke bozo pousser pe ba o ba biso te ba leki mususu ona ba mususu bazali ba bite ngape fona koma ko finga makasi lelo ba tebele ba mutu mususu ata na niveau ya ko finga belle vie te so ba fingi belle vie quelque part pe biso pe famille bota tota biso mo pe to fongola ki porte et puis à NTPC o moni NTPC mboko tsana na ndako ave masumu o moni ya moko ngai na ebiti en tout cas ave masumu fona ke lukai soki boko ko contrôler bato basaka be mission te bo pesa nga musala wana ko s'il vous plaît ndako ala ta déjà au maquillage na ke ko vendre la Jerry Cobetox na finga endenge tata bango kufatika lupangu te na finga endenge ba vanda ba pauvre donc muto zo raisonner les muto e ba bonnement kuna siko ke sani kuna boko mana onde ni kuna et puis ba benga bino boko mi ba fanda bango botala ka bango botala belle vie ya moto ya botala no belle vie boso. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère au besoin d'abisso partout dans le monde entier. Jerry Cobetox, Nabino Yeyo, Papa Kulutu, ya famille Bota. Merci beaucoup, Nabino, tout Oyo, Boza branché et puis connecté na chaîne Nabino Active Final Télévision. Oh, Tozobe Nabino à chaque fois. Boya Kakotala, ici on parle que de toutes les actualités. Il y a Ser Nabiso Belvi Kandi et Tozolobela. Surtout, Misala Naya Zali Kosala et Zali Komona Namiso Batu. Merci beaucoup Nabino. Tout abonné à Active Final Télévision. Continuez toujours à partager des vidéos. Continuez toujours à commenter. Surtout, même il y a Pesa Muninga vidéo Oyo. Parce que, Tozali Kosala, toujours promotion. Il y a notre actrice Belvi Kandi, Poutine de l'écriture. Oyo lelo azo koma ba film oyo lelo azo sepelisa bandeko oyo balingaka cinéma congolais oyo lelo azali lelo modèle ya bana basi ebele oyo lelo ba sepelaka na attitude na ye ba sepelaka na comment avivaka en tout cas biso tozali pona ko sala musala ko sala promotion na ye. Merci beaucoup à notre cordon Mitch oyo azali na réalisation pe montage. Merci beaucoup à un grand monsieur qui a fait cette opportunité. À chaque fois, Sarabino aime Toya vraiment. Kopé Sabino Basango, il y a actrice Belvi Kandi Poutine de l'écriture. Et rien n'empêche, il y a le cinéma, et les artistes, comédiennes, Awa, Active Final Télévision, Kolobela, peut-être Malam Obazali Kosala, Mbebape Obazali Kosala. Tozali Kolobelango toujours awa. Merci beaucoup na famille Bota nyonso et si kana surtout bozwami. Merci beaucoup na mamita Dina. Merci beaucoup na maman Fifi Makuta.
merci beaucoup na surtout que Gigi Katema depuis Arabie Saoudite, merci beaucoup na maman Esther depuis Égypte, merci beaucoup na famille Libota tout le monde entier. Oyo bazakawana pembeni ya Belvi Kandi Poutine de l'écriture, vraiment ils ça la plaisir. Voilà, lelo numéro ya lelo to elibino lisu lelo pour na kopesa bino basango. Famille Libota ngai na constaté eloko moko soki to sali émission promotion to la promotion. Mais tant to sala pe émission promotion, botala kayango, bo partager lango pe na bandeko que papa Kulutu a sali émission promotion, a le beli film, a décortiquer film. Parce que moi peut-être incompréhension mo ko sala ke otala ki tableau mo ya mbria ki yo l'air musu papa Kulutu akoya ko manino lango bien, akoya ko expliquer lango bien. Parce que tous ça la promotion. Alors si vous avez la vidéo il y a promotion c'est que vous avez besoin de ça la promotion vous avez besoin de bordir, vous avez besoin de ça la makambo et qu'on honorer actrice na bisoté. OK, il faut tout ça là makambo et qu'on honorer actrice na biso. To sali image na été à chaque fois on a zo ibisa bande ko ba Hollande biso. Moyen ezali ya ko soutenir ser na biso belle vie, ezali ko ça les promotion il y a film et surtout ezali ya kotalisa mokili oyo azali kosala ezali te ya koya kolukele makambo. J'insiste surtout ça na makambo wana. Donc film na biso crime de la noblesse bolandaki je crois bien épisode ya lobby oyo tozoyebisa bino à chaque fois que film etango ozolandango landango na bokebi nyonso pour ozwa leçon oyo ezali na kati ozwa mateya oyo bazali koteya na film na biso crime de la noblesse 6e épisode ezalaki lobby. En tout cas je crois bien tout le monde atalaki yango ndenge moko na nga na bino totalaki 6e épisode ya film na biso crime de la noblesse. Crime de la noblesse ezali film oyo nga à chaque fois nazoyebisa bato Belvi Kandi défaite ezalaka mpona ye te, échec ezalaka mpona ye te. Belvi Kandi aza wana mpona kosalela bino toujours musala, aza wana mpona koédifier bino, aza wana mpona koavertir bandeko baosala mabe batika kosala mabe à travers bafilme na ye. Belvi azali koteya nyonso, azali koteya couche nyonso to ya population oyo ezali na monde entier par rapport ya bacomportement na biso, par rapport ya basavoir vivre na biso, par rapport ya ndenge nyonso to tozali ko vivre na se ya mokili oyo. Donc alors film na biso crime de la noblesse, je crois bien botala ki 6e épisode bozomona ndenge histoire ezo évoluer, bozomona bino moko à chaque maison na ndaku nyonso tout ndenge d'abord ko jouer à acteur, je crois bien bozotala histoire ndenge zo kende bozotala yango. Alors ezali film oyo na oyebisa bino ke eza film oyo nga na koloba ke Maman Belvi Kandi Poutine de l'écriture abimisi lisusu mayele makasi, abimisi lisusu vraiment bachuki na ye à chaque fois ayaka okoma bafilme abimisaka toujours bachuki na bomba. Soki abimisaki na film oyo boye na film oyo ekoya abimisi lisusu chuki mosusu, abimisi lisusu mouvement mosusu. Yango moni tobenga ke Maman Arai Goshi, Maman Morote. Donc parce que abimisaka ba prise na chaque film azokoma azoyaka na babiloko ya sika, azoyaka na bakata na ye moko azosala. Donc chaque fois pone esepelisaka bato. Je crois bien botali lelo na olobelaka lem sous tableau moko be mibale bomoni ndenge film ezo évoluer. Tomoni d'Acosta kuna bapesi ye responsabilité ya munene na bambeba oyo gesho asali mbongo ebele oyo gesho il faut futa comme koloba kofuta ngo ndambu. Donc gesho mais azalango sur place te ayeba nokate muke na salaire et d'Acosta tout le monde vient na biso Gino ya Gino ayebisi bango mutu aza responsabilité nyonso tu makambo nyonso tu wana désormais mutu azo coordonner baentreprise na nga nyonso tu ezali d'Acosta. Donc je crois bien vous comprendre les films ndenge ezo évoluer.
parce que ngana na posa nazo ko betaka film awa na posa bo comprendre o bo comprendre kité to yoka pe bilengi na bino o bilengi o boyoka kité alors lelo peut-être rando betaka ba deux tableaux to tableau moko parce que fondamentalement na bino bo se manifester que bozo landa be mission o ba la promotion Maman Belle Vie bozo landa be mission oyo papa Kulutu azoya azo pesa makambu par rapport à film par rapport à ba film ninge zoleka to moi na tableau ya bandi premier tableau to moni tableau ya ndenge Marie-Jeanne na Lisa ba yiki ko senga mbongo et fait des comptes Belle Vie Kandi Poutine de l'écriture la patronne na kati ya film azali Belle Vie premier tableau et disons premier tableau il y a 6e épisode et si ka 5e épisode et soukaki bomoni ndenge Marie-Jeanne bayaki kosenga mbongo na Lisa et malgré bakutanaki na grâce Luzolo aïssa bango Belle Vie azate et fait des comptes Belle Vie aye grâce à ticket bango baso na Belle Vie mais fait des comptes Belle Vie a payé bango $700 na bango oh lelo $700 ane bomisi mutu likolo ya souci Marie-Hélène akufi mama azali mama ya Belle Vie na mama ya grâce Luzolo akufi likolo mbongo alikelemba mbongo alikelemba oyo Belle Vie akende ko pesa Omar Kabongo lelo azo dondwa na film ne bozo moniana akomi na mwasi Cardozo donc cela veut dire Belle Vie afuti bango mbongo mais atalisi bango pe mabunga na bango mabe na bango bino boyebi mama Marie-Jeanne ninga zoba okomo tuka biso okomo sabu nda isi bango na futi bino dembo nde Belle Vie pa se débarrasser na bango bien abengi yakanda parce que grâce Luzolo banda mama na kufa aseka lisuute aseka lisuute na yana Belle Vie akoma azana mo ba réserve na ye Belle Vie amonaki moyen ça facile à se débarrasser na Marie-Jeanne na Lisa abengi ka grâce Marie-Jeanne na Lisa tout la mousia ça va bimi tant bazo bima bango grâce à komi grâce à bengi bango ba kei na grâce à tuni Belle Vie bazo ki manika sa abi ba ki mayo ya kandati na lingana laksa on combien de fois ne bato babanga ka yo donc cela veut dire lelo na suki kana deux tableaux wana parce que soyi bozo landa pena émission na bien na banda ko beta pena film bande liti suka mais lelo na beti deux tableaux soki bolandi karaté na kiti na tableau moko parce que il faut total ba émission ya promotion ba émission ya kotala malamu parce que kaka biso moko ba fan to banda ko lobake bosa la Belle Vie promotion kasi ba vidéo ya promotion yango famille bota ba vidéo ya promotion yango botala yango bo partager yango makambo kokene kokotaka makambo batu na ba émission peut-être yango nde bino bolingi ok awa papa Kulutu oyo ya bino awa na osa na olobela Belle Vie soki peut-être na osa makambo nga kokota batu ya kokota ya koloba makambo batu na kokota yango mais na ko déborder te na ko finga te pour atala émission Belle Vie promotion ba finga yi batu na kati te donc toza na intérêt ya kolanda vidéo oyo ya kotalisa mokili ke papa Kulutu azosala promotion botala émission na ye parce que azotinda bato bokende na Belle Vie TV bokende na Kandista bokende kotala bokende ko vivre ba film ezosala makuna famille bota nazobeta sete mama na biso déjà ndenge zawana tozata na problème te na famille bota tika bato bazala ba problème bazoluka babongisa makambo na bango eza mbilinga oya biso lokwa na ndako na biso eza kimia to vanda na famille bota biso nyonso tu toza wana pona ko soutenir Belle Vie Kandi toza wana pona ko créer Belle Vie ba problème te toza wana pona ko créer ba Belle Vie ba problème te chaque fois nazo répéter ngo toza wana pona te to lukela Belle Vie problème ba matisse miniature que papa Kulutu akende ko lukela Belle Vie Kandi problème boy non et puis eza lolenge na ngati soki na ya na be mission mususu na ya ko répliquer excuse na ya ko répliquer et non na ya ko insulter directement et puis ngai ndenge bozomona nga papa Kulutu na bino a soki mutu afingi nga tangi komona nga na télévision
na ko répondre yé. Au-delà de tout, na répondre yé. Parce que personnalité basomba ngote, basokola kangote loko elamba. Alors somme tatangi comme on a une émission. Na makambu peut-être makambu moko boy. Soki na moni lezenga makasi ndenge nazana likanisi. Pour na zupe derrière likanisi. Ya ko mema batu na justice. Parce que comme on a appris à construire en na moni passe, na bandi théâtre depuis 1997. Si on a CP na moni mutoto sola na TVT, toke na justice, l'état kate la biso likam. Nenge mikoro na komi na likanisi wana. Parce que là naza chrétien. Na linga mema mutu na justice te. Mais batu ba komi ko pousser nga ya ko mema ba na justice avec des preuves palpables boye ceux qui na justice ba telon ba bi oui, azali mutu. Ou ezali outrage, ou ezali diffamation. Ya kotanga kombo nanga. Alors, na yebi ndenge na traiter likambo nanga na batu wana. Et na kokonza mama Belvi na katite. Na kokonza la patronne na katite. Na kosila na batu nanga wana. Oyo ya moni ole asala promotion artiste na ye, ole asala makambo oyo ya malonga batu baza na lolendo na ye, ya lobité. Moi je dois focaliser pas à Géry, Djibouti, on a refinga, on a sakana naï. Baroki ko zala 10 bazo finga nga, mais yom to tala nga soko eli libabe. Na l'action ke na nga na eloko $50 te na nzoto, na l'action ke na nga tina te, na nga na mutuka te, na mataka ba wewa ba 2000, mais na ko faire souffrir yo o futa mbongo oyo et ko soma kasi o tika o lobisa nga su vino te. Pour l'état mto ka te la biso likam. Donc, alors, famille Libota, il faut que vous compreniez à rappeler bisou. Ceux qui n'ont pas répondre à Moutou, ceux qui n'ont pas répondre à Moutou. Mais ce moment où ils répondre à Moutou, ils vont finir. À ce niveau, ils vont faire des TV. Ils vont faire papa Koulouta, famille Libota, Géry, comme tox. Pour nous combattre. Nous avons combattre Internet. C'est normal, il faut que vous ayez vendre linga, bazo finga, et zo côté les bangons pe na ba chaîne. Ba tu peux ba otuna. Yango gérant ba finga sali ninyo. Yango gérant ngo zozo swakateo. Yango gérant ngo bana makala asali ngini ba fingi. Mais na ko permettre tout le monde du thé. Na ko permettre tout le du thé. Soki yo zotala nga olingo mema mutu na justice te. Lem sunga na komina likanisiona ya ko mema batu na justice. Mais na ko mema mutu na justice. Mutu yo naza na preuve nanga. Bobuka na bino te bobanga na bino te mutu akima te. Mutu mikola koma ko bomba na te. Ngala mema mutu na justice mutu na naza na preuve l'état ba kena na preuve. Na kepe na preuve nanga l'état tali pena checker bi non. Osala raison ko ya ko funda. Et puis amande ba ko futisa yo. Na memo po ba keno prison te. Na memo ka ke po ba bendo matoi. Ba ebisa ko tanga ka kombo batu na télévision te. Ko finga ka batu otanga kombo nete. Parce que comme on a ezali comme on a construit dans nos carrières na ye, comme on a peut-être ezali comme famille na ye. Parce que tant que tu as finga na TV, to boza na ke nengo zo finga exemple Belvi Kandi, Belinda. Ozo finga Kandi, famille Kandi, to famille Belinda. Ozo finga famille wana mobimba. Belvi ako funda yote. Mais famille kaka ba yokani babi non. Biso to simba ka micro te. Yenengeni na kota bando finga famille na biso. Famille ba ke ba fundi yo, osambi na famille. Leti mama na biso. Mama biso pe kutu na otinde na parquet. Ana ba preuve na ye. Asimba micro te. Mais ba auto finga ye ao. Donc cela veut dire mutu na mutu amema nkolo na ye. Alors, yango moninga na yesa bino famille Bota. Beaucoup plus tozala wana pour nous soutenir sœur na biso Belvi. Nga nazana te pour nous encourager batu ba osala mabe peme na Belvi. Non. Nga nazana te pour encourager bango te. Parce que ceux qui encourager bango ba finga batu. Tonga na tinda bango ba finga batu. Nga moko nazangi munoko finga batu. Donc cela veut dire mutu na mutu ayebi makamba osala. Toza peme na Belvi, toza mikolo. Toyebi makamba osala to soko na douche to bombani. Ceux qui peuvent se coller à peine la salle de bête au bombani. Tu es bien comme tout ça. Tu es en bana. Tu peux te commettre un coco. Les tingans on a commis na joué déjà premier coco na vie. Donc coco on aura peut-être d'ici 3 à 4 ans awa. A comment on simba téléphone. Photo yé ba makambo otolo ba na TV. Les injures
ezali arme ya ba faible. Mais qu'on critique, et ça normal. Critique, et ça normal. Si dans le but, Belleville, qui ici, dans le théâtre, et c'est girte. Eh, on a en tout cas, on a tatoké, géri à la barre. Il y a solo pena Belleville, qui ici, dans le théâtre, dans le théâtre. Oui, à l'équipe, c'est bon, mais maintenant en prison, mais maintenant en prison, pour commission un gire. Et c'est girte, et ça critique. Alors, tant que dans le babongo, et ça peut s'appeler si l'effort. Ah, bah, solo, bah, l'équipe, à l'équipe, on a ni. À travailler dire. Yo ben de cause au travail pas de négociation si là. Ce qu'on le dit si là l'équipe Belleville n'a comment l'équipe Belleville va filmer et c'est gérité. Mais pourquoi vous avez bien géré na télévision? Et ça manque il y a argument, manque à faire. To manque il y a bagage, na intelligence. Plutôt na sagesse, na intelligence. Donc, si vous avez sur tout na saki moko lokola les foufou de bikedi de même imbadi. Non. Moi, je suis Jerry Kobetox, je suis Papa Koulouta famille Libota, je connais ce que j'ai dit, je maîtrise ce que j'ai dit. Na maîtrise rango pena makasi. Alors, nga nazo senga bandeko na biso, to sunga ser na biso. Soki to linga ka Belleville makasi, to sunga ye na ko sa les promotions ba filmer. Et d'ailleurs ba biso to za ba na ba idée musu to linga to apporter parce que biso to ba kolo zolozina famille bota bota la bien nga na za kolo idéologie na za na ba bu na mo na créaka ba bu les ebele so ibo soutenir nga c'est bon pour na holo bela Belleville kani so bo soutenir nga te na za mobali na bine bala mkana tongo ko luka mbongo mais na effort on a linga star na nga Belleville kandi na kosalela eloko wana to apporter touche mususu la promotion à Belleville. Il y a plein de choses autres que ça la Belleville. Belleville ça la film était. Belleville ça la fondation. Akena ko ça la aide humanitaire rebelle tout le monde ango. Aida ka ba papa ba mama. Maramboise belé. Maramboise ka te ya koya bote na TV ya ko finga ndenge moko na ba ser na biso pe muso théâtre. Basala ba makambo belé. Alors soki lelo batu baolo ba ke bino ba pandisango bino nem tumoso kabula Belleville na sila quelque part batu na bazolo ba makamana bazana raison parce que au moins na batu na ba vandi biso ba pandisango auto koma lelo nga nazala monopole nga nazala mot à dire na poto soki na yebisi batu likamu soki na lobi likamu batu ba yoka kanga soki ba yoka kwa na foye ba ndotinda batu ba ndo yoko na mabe ba ndo yoko na mafinga et puis na bino batu botala ka biso famille Bota les abakouk ba dinachou o ba pechalov musala na bino mutu afingi lobi na tongo bengi en tout cas finga kepe na bien okendaki ne bien kende na western kamata bizu siko ba biso yo bana mbwa ba ko komela biso na commentaire papa kuluti o petika ko finga mais ozomona otala même sur vidéo ozomona ta mafinga place ofingi ti mais bato bazo finga bato tina ba insanité le lobo pesi bango place na communauté na biso bangonde baza ba chouchou bangonde bazoka ba sponsor bangonde bazoka ba partenaire siko tango bo sala bongo o motere bozo pousser pe ba o ba biso te ba leki mususu o na ba mususu bazali ba bite nga pe fona koma ko finga makasi c'est ça obino mo laxis ko na communauté na biso OK ba ninga na ba Uganda na ba Nigeria kuna na ba Côte d'Ivoire na mboko ni Afrique du Sud na Mozambique, na Angola, oh lelo. Ce qui plus de deuxième fois on film na Aplis Angola. Angola, est-ce qu'Angola ça n'a pas réalisateur le roi Congo? Mais lelo nous sommes incapables de s'imposer na Aplis chaque année, chaque peut-être après 6 mois filmer que na Aplis. Mais parce que toute la communauté na biso na biso ba artiste to se focaliser na mafinga polémique mobo ezanga mutu na mako donc nga lelo na oyebisa bino to meka pe ko changer bandeko no soboza pembe na Belleville et puis batu boti ko memisanga nkolo bandeko na nga famille bota botalanga soki mutu akasa ilika mne kuna ko benga ngate potuna nga Jerry Kobetox ozalaka na pesa na mbote nazalaka na Gérard Mutute. Moi je soutiens Belleville parce que à sa sœur nanga
Ça fait au moins plus de 10, je crois même 10 ans. Moutou de ce qu'on y est plus de 10 ans, et comme qui bondeko. Alors, si on même ça, tu bankolo, kasi yako bene mutajira kabana wana, kasi yako bene mutasala kabu. Moi, nazo sala makam, on sala promotion, on sala o, pona lingaka artiste nanga, pona lingaka ndeko nanga, ser nanga. Et puis, il y a des choses que nous avons pour le lot, comme Belleville, ma miniature, tout le monde rage, finir Belleville. Il faut s'il m'appelle moi mouké. Il faut pas se protéger. Même à l'âge de l'obake, l'obélo na mabe, mais couteau na ngote. C'est ça on te le chaque fois la famille libota. L'obé la Belleville na mabe, mais couteau na ngote. Ainsi que na tout le monde dans la famille libota. Comment bino comment luka l'obé la bino na mabe, couti bino pe na mabe. Le roi la pasteur à Congo. Il faut tout changer. Non, en tout cas, botika. Bana wana, bandeko wana, en tout cas, eza bangote. Eza mwana musu na quartier. Bakangi pena batu, we kanga ye simba ye benda ye. Au moins, ba maman ya quartier, ba papa ya quartier, ba bimite, yede, c'est ça. C'est ça. Ngana sana pour encourager ma bête. Et puis, tangu, et puis, bon, quand il est bien. Tangu na yaka na telemaka na silika na tali, bazo finga Belleville pendant 2 ans, pendant 3 ans, pendant 4 ans. Ngape na yena bi non, injustice ezoleka. Mutu abenga nga zalaka te. Ben il va tomber la téléphone boete, papa kulutu, yako défendre nga jamais. Attends la téléphone nenta benga te. Ngai moko na volonté na ngande ba benga ba volontaire boya komi komisa na musala ba soda ndenge na yapa Belleville. Nemo pe na yapa Fali. Mutu benga nga zalate. Ngamo na tema na loba il faut na défendre Fali pour pas na défendre Belleville. Point barre. Batu bande ko na sala bango baza binemi na ngate. Mais na ko défendre parce que na zomo na injustice moko boy. Bazo finga Belleville, mutu azo lobate, bazo sala eboy, bazo outrage, pas Belleville, diffamation. Nga moko na yena volonté na nga, va tomber la téléphone neteko, pa kulutu yo peno lo baka bien au finga ka bien, ya ko finga nga batu, abenga nga wata. Azaka na numéro na ngati. Nga mutu na chanza ba numéro pa pam. Sur la téléphone et bungi na changer numéro. Na saka tana compagnie moko cellulaire te na signer pe contrat. Totika, s'il vous plaît. Bon, mais ça moutou nkolo eza yete. Moutou la mouta porté mikumba na ye. Donc c'est un peu ça. Donc biso intérêt na biso ezali Belleville kandi Poutine de l'écriture to luka kimia to tia kimia. Lelo batebele ba moutou muso ata na niveau ya ko finga Belleville te. So ka fingi Belleville quelque part pe biso pe famille bota tota biso mo pe to fongola ki porte. On t'a la moi si moi ngana to la ngunge banda ko so biso banda minuit ti tongo em sou ventilateur après so mama eza pasi mais Belleville aza em so bongisa vie na alonga nzala azo leka na te bazo finge lo kwa camarade batanga na ye na se bisumba pona nini biso moko ne mutu to fongoli porte wa ngaza ke nemia mutu théâtre te ngaba luka bakanga na mboko pona kotela ba comédien ngana finga mutu na finga batu po azo toucher comédien. Ser nanga kalunga tunanga bi yango kotela ka biso boto futa ko ninyo na bi parce que na linga kabino na linga to protéger musala. Et puis à NTPC, on moni NTPC, mboko tanga na ndaka fait masumu. On moni ya moko ngai na ebité. En tout cas fait masumu fona ke lukai. Soki boko ko contrôler bato basaka be mission, te bo pesa nga musala wana ko s'il vous plaît. Vous engagez $50 par mois pour epesa nga ba transport na tchaka na ba méga na tali sarabino bato boko suspendre. Et puis, mon tika, politique, il y a deux babadini. François, on peut qui manga. 2 poids 2 mesures. C'est ça. Hein? Politique, voilà. Mon tika, si vous avez dit grand mot, vous allez na TV, à fini batou, il est propre et ça normal. Si vous avez dit moi, théâtre, peut-être, et le ministre, moi, keba, dans zonzi, vous suspendre, il est pena, à komona. Mon tika, politique, voilà. Ba maman, mikolo, ba sokola, ba sotia malasi. Aya va na kiti pour ba payer $50
kibo moto eza lisusu te likolo $50 kibo moto eza te mais c'est Google a aida biso atie Google na ye ezali lokola nzoku kata musuni na yo parti lia soko sali chaîne na yo mais c'est Google a ko reconnaître yo obando so mbongo zo sepela ozo ke lo chaque fin du mois parce que pose mbongo na fo finga kaka obongo na mitema ngonga etikali moke. Voilà, merci beaucoup na famille Bota Bolanda inga trop. Merci beaucoup. En tout cas, les gens na posa koloba penza mais ngonga nde ezo boma biso parce que télévision ezali ngonga. Famille Bota bolanda be émission to ça la promotion. Soki bolanda ngote se bolingi be émission bordir. Famille Bota pe bino pe bo batu botalaka. Po bino bolingi eindi papa kulutu pikoli bordir kuna wala nde botali. Oh baso ba kebo ke rotala film a belle vie bolingo tala te so bo rotina batuke le lopene fona finga nani taka mutu ala ndako ala ta déjà ocha maquillage na ke ko vande la gérie comme detox na finga endenge tata bango kufatika lupangu te na finga endenge ba vanda ka ba pauvre donc mutu azo raisonner les mutu au moins après 5 ans 6 ans to ko wanga na ba vidéo o tuna pene zaki ngai donc, ça passe. Merci beaucoup, Nabino Toubolanda, sur Actif Final Télévision. Je crois bien 16h30, 7e épisode, il y a film Nabino, Crime de la noblesse et Zokota. Donc, toke na lombango, nga Nabino, toke na la 7e épisode et kosala vraiment qui toko makasi. Bon, kene na Candy Star, il y a biso ezaka ya biso. Na tout bordi, mbadi mama. Biso ezaka mi balena Candy Star, bon kene na film et Nabino et zappé na Candy Star kuna. Merci beaucoup na Cordon Mythe pour la réalisation puis montage. Merci beaucoup à un grand monsieur. Vraiment mon thème Maya Bolingo. Alobi, Serre Nabiso Belleville, Poutine de l'écriture, photo ça et promotion à travers Abondi chaîne. Oh, bah ne faut pas soutenir la chaîne Aboul. Donc chaîne pena, mutu a fongoli yango. Alobi que plus exclusivité makambu ya Belleville Kandinde et les kaka. Il faut ba chaîne Aboende. Bon soutenir mais ba chaîne bazo finga Belleville ne bokenda hotel nazo yela bino famille Bota en tout cas nga pena mikolo na saka na bino ba chaîne bakenda ko finga Belleville et puis ça la bino ndeni ba finga pena Belleville bo vandi peka na chaîne ngo hotel wa mitema makase bo sala ngono ndeni ponga na kokate letinga na kokate bo sala ngo ndeni ozo beti na rappeli solo pa kulutu kingandi kutu na mona ke azo finga Belleville boye okoteli mbongo okoteli pe ba bonuma kuna siko kyo sani kuna beaucoup maintenant ndeni kuna et puis babenga abino bokomi ba fan na bango botala ka bango botala Belleville ya moto ya botala na Belleville boso ba biso botala biso sima. Voilà, merci beaucoup à la famille Bota nyonso, famille Bota États-Unis, maman Fifi Makuta, famille Bota Belgique, mamita Dina, famille Bota Arabie Saoudite, Gigi Katema, famille Bota Égypte, maman Esther. Sœur Nanga Jenny Bosangue depuis Australie, Bamote Nawe Belé. Merci beaucoup na ville ya Monaco, Maman Mamicho, na ville ya Monaco, yepe to zarane koto. Yesko na sepelaka koto to anaye, koto pe to anaye. Maman Mamicho, koto na koto. Ba tu ba comprendre koto na koto. Non, pas ya Belleville kandi ma musique ya la raté, s'il vous plaît. Pas Belleville quand il y a polémique à musique tout le monde. Belleville ça warriors té. Belleville ça gaulois té. Belleville ça spiritas alinga ka frère na yenyoso. Mais Belleville mingi aza mutaba Serre Lombongo, José Nzita, ba frère Michael Ambai ba Moïse Mbi. Bo tchana ba polémique waté s'il vous plaît. Donc merci beaucoup Nabino tout okutani lobby pour na analyse il y a 7e épisode oyo ezokota lelo tokosalango lobby kaka na chaîne Nabino Actif Final Télévision nga Nabino tokabwani awa shalom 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 boyebi elingi koloba nini ma Belleville za mutu ya tochana se kimia. Voilà, bye bye.